Chers internautes, bonjour, vous êtes bien sur Nasfor TV dans votre émission Nashow. Avant de commencer toute chose, j'aimerais vous souhaiter bonne année à vous et mes meilleurs vœux, bonne santé, na bino surtout balandi ya Nasfor TV. Voilà, année ebandi kitoko pour moi et j'ai le réel plaisir de vous présenter sisi na kati ya switzerland nde système nde ya kaka babi oyo na kati ya suisse wana vie na biso grand comédien awa donc bato basekisa biso depuis toa bapetit ti sikoyo leve mangwau ndenge wana donc na position bozwela comme toa na système ya zakala likolo donc bomonaka jeti zakala masolo ya un temps Galiano na se Ah, toi, la rate c'est Pickle Chris. Il adore la bogacité. Kala te. Laurent vie apeselaki. Là, na ezobima mpe kala te. Ah, album ya sika. Voilà. Boyoki, album titre na yango ezali Kofiotola. Mais oyo ebimi déjà ezali kombo na yango ezokipe te. Nasi bokoyoka yango. Petit Celezino atie mwa ba tiers boyoka yango. Mais oyo ezobima après oyo nasi si Dieu le veut à partir de ba, ba été ekobima. Nasepeli ya trop bapeti na nga. Quand je vois tes yeux, je suis malheureux. Quand j'entends ta voix, moi j'ai peur de toi. Quand je vois ta tête, moi je pense à la chouette. Non, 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 non. Ah, et non, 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 non. Donc, Zakala ezoya. Zakala ha. C'est que bien bokasite mwana oni britannique tala kaka nakangi territoire so nazopanza ça veut dire eza na baline na baline boyaka bovivre zakala ha bientôt. Mpaka aza kote oyo ozomona kaka Vodum ya bord yango eza vodum singele ezoya nkubu azali aye mpe kaka ndenge oyo akokimakima babonane na sorti elengi babije eza kote oyo mpaka yeyo omoni kaka le prince Ntoya, le vieux na biso Alexis Yamamoto, ASDA, na kati ya Paname, Charlie Gonfort, Pico Chris Aliawa, Gia Jelsi Momo, ba vrai chéri tout, na opesela kaka, tobosani te Kimbi ya fashion. Kimbi fashion. DG Kimbi fashion. Bana ndale na bloc, masolo ya forme déjà ekale. Ozomona kaka vieux kote oyo mpe vieux pa moto masolo. Donc na ndenge moke te, mpusu ya mpusu. Yalika mbuya, wana hiver ndenge ezalaka kaka. Topesela vitesse ya kote oyo, zakala ha. Mikolo oyo ndenge kaka petit ya utoloba zakalaha eza lokola okotikala awa fanda awa fanda awa ocomprendre bango bakofanda awa bakobima te zakalaha bango bakofanda na bango awa donc zakalaha bakofanda na bango awa baza awa bakobima te ocomprendre mais sikoyo nakoyebisa bino ke non nakomi mpe parolier oyo aza na besoin banzembo acontacte nga nakopesa ye banzembo naza na 5 millions de chants de chansons. Bonjour Aravi. 5 millions de chansons, de compositions. Il y a tous les musiciens. oyo enda na besoin aloba ayemba oyo aza na besoin aza na besoin ya miditu oyo ezala nani ezala nani atonta nte ndai na opeti bamiditi moto aondima te dégâts donc to comprendre on comprendre ngai donc bamitiki batanto nanonebta bino batanto moko ya kintuku ngituku ngituku eza batanto babetiti te oyo balobaka mama kanganga te eza bandemo oyo motu na ngai moko etali tomfi na ngai moko etali nasali bandemo na ngai nabimi ti yango mais bandemo telemi eleki ebele 50 millions de chansons napesa yango nani ko elengi nani oyo azangi ya liboma abenga ngai napesa ye 15 chanson bazakala boza na ba bino bana bino boliaka combien franc ba franc suisse bopesa nga 5000 franc suisse napesa bino 7 chanson so boza nango te nabosani bino ove na biso ya masolo mm. ndenge kaka bozomona idéologie mm. eh, tozomema bino kaka na ele wana nde tolobaki mm. eh, timba timba batimbela yo seke bien oyoki yo olobi timba te eh. Timba soki otimbi yoka yoka bino bozotimba bien te eh. Soki bino moko yoka yaya mm. Soki yo moko yaya otelemi otimbi mm. Soki otimbi mm. Timba batimbela yo timba batimbela yo. Donc soki otimbi te bakobwaka biloko okondima te ndenge biloko ekobwakama na escalier to na ascenseur yo moko okoyeba te. Yango nayebi bino timba batimbela yo timba batimbela yo nde ezalaka. C'est bien zakalaha. C'est bien zakalaha zakalaha balobi timba batimbela yo soki otimbi vrai chéri timba batimbela yo timba batimbela yo po kanga timba ti atimba ati timba yaya timbe timba matinda timba matinda timba timbe matinda tata timba wana matinda soki otimbi te ah tata bakobwaka biloko babwaka biloko banda eyai soki otimbi te Okotimba. Bakobwaka biloko na escalier yo moko ei José de Londres eta Timba. Soki otimbi te tata Okotimba. Bakobwaka biloko Okotimba. Libanda eta fe. Masolo ya kote oyo, ah, masolo ya kote oyo vie na biso oyoka masolo ya bien, ah, oyo masolo ya vrai biso tosala masolo ya zakalaka. Zakalaka. To zakala oyo ya Tala zakalaka sikoyo ebimi na 0 heure. Voilà, zoko 15 heure te mais na 0 heure. Boya oyoka masolo donc Nangana te pardon mbadi. Pardon mbadi nabonanga makambo na yo pardon bino bozongisa pardon mbadi nabonanga makambo na yo. Pardon. Pardon mbadi. Pardon mbadi. Nalingi nanga lisusu te. Pardon. Pardon mbadi donc la crie seka. Eh. Tala pardon mbadi nabonanga makambo na yo. Pardon mbadi. Nalingi nanga lisusu te. Pardon mbadi. Tobona biso kitoko na yo. Tika na yo Pardon, kombo na mbadi. biso. Etika biso na kombo na biso pardon. Pardon mbadi. Nalingi nanga kitoko te pardon mbadi. Na bilobela na yo ya pamba pamba. Pardon mbadi. Donc kimia mpe kati toujours nde ezalaka Fifi la fleur de lys bana Switzerland je suis C'est bien. Babi mboka na mboka na bakonzi nango José de Londres yo oyebi donc toza mingi aloba te. Donc, Lausanne, Awa c'est molungi nabima na Chaleur. libanda. Bafinaka même hein, parce que bato balingaka na fo bafina libela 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 mwane mama kataka libele Libele. Simbaka libele mama dusula libele napesika baby face bambote ya trop talaka kaka eza Prince cité de- Ntoya. Eh, oboga cité de Panama Edwin cerveau de Love. l'Europe akangi masolo toza na mon prési ndenge kaka balobi population eza pene ebele. Pardon mbadi. Wana système Nalingi nanga makambo te. Wana système avant. Pardon mbadi nabonanga makambo na yo. Kiadi, eh? Pardon mbadi nalingi nanga lisusu te. Kiadi, eh? Pardon mbadi nabonanga José de Londres. Hey, pardon. Mbadi.